moto ko sa ba men na Kinshasa eza ko Olomide ba Camerounais ba ekota na Kinshasa moto na bango ba ko Olomide ngai moko eza te ke na zolo bela moto na ko sa moto le ngamo na ngano kanga ye na ndako ne ya bandali auchi poto aye na récupérer ta mona kanga ba men wana na ke na ye ngamo to na kena ko tikete pa bolouse mer na ko bimise pa bolouse donc on va confirmer pas bolouse oui les Rwanda bazana petit na biso 150 na ndako ne ya bandali. Bon, bah, après il y a kanga nani mususu ayaki sur la groupe ba meni mususu ache bango na Kazavubu wana nyostu nani Ben Yamang. Oh dans la mise. Ben ko na combat tout ya palais. Ozo bilo no solto Ben tout. Donc eza bilo ko tenga na ozolo ba sentiment ko na ba sentiment ko na yebike ba fanatique ya Kofi ba mona mo fo. Nzembo asala banzembo ne kitoko makamuteza kitoko. Mais moto ye siko yinde Bomoto bomoto na ye azobe kumba na bomoto te penza parce que lelo leader les grands leaders atikali na mboka wana ezaye si il fallait pas beta concerné le roi tikali non le gars atikali leader après ko beta concert na ye mais na lelo akosala te après beta na mboka na ye abeti concert abeta kuna ba Kinshasa na Kinshasa mais on sala voyage parce que il pas biso to boyi musicien moko osala voyage te tozana matanga ya batu na biso nyonso bakufi. Donc biso nyonso na bango il faut to bagarrer kaka na maloba siko yo ozolia ozosala okenda kusala na yo ozoza normal musala baninga nde bolingi te bongo te non ye azolia te allez belé allez tala Kofi monter mabe allez natana nini moko na kolakso caméra tanga yiba kimbo mais Kofi azaki mbongo pa caméra yo mone mbongo na monité mais caméra a tant pire monto na ye est-ce que aboya ko pesa ta inka mais le jour passe il a boyé pour Kofi a changé kana ye a changé azalaki na papa chéri le lo suna papa chéri siko ndelo non ngai na koti musique ya Kofi mais nazolo bela ba congolais oyo baza mayele so ba okena kota musique ya Kofi ba koti mais na yebi ke ko sala maté abeta te parce que so ba beti e ko zala suzu omoni oyo ya Fali ezaki muke wana ko zala suzu grave o non mukili mubumba te donc e ko zala grave parce que omoni ke bazo sala défi ba mise ba sala défi moko e ko sala maté défi moko impossible siko bilo lingi po bino ba solo bolingite mais ba oso se bisiki na mo so Kofi abeti kombe sili non nalobi na yo Kofi akobeta te ngai ne na yebiso ngai etalinga te me Kofi akobeta te ngai naza soda naza politique Kofi akobeta te so Kofi abeti so abeti il faut yeba ngo ke mokolo mokili ko changer Kofi akozalaka te so Kofi abeti musique wana yeba ngo mokili mokolo ko changer Kofi akozalaka te. Voilà ça ya kia kinde butala ça oya waza pomte aya atambola mais zamboka ya montunyo so libre est-ce que biso ko sala ni aza mwana pongote aza congolais mais soka za na passion biso za ngo il fallait attemporiser tapo za na problème ya le moni ozo ba beni kuna ba asali nzembo moko alobi na moni awa na ndako na moni misiko wana jobeta wana eza ya yi asali nzembo moko alobi. Donc, Nabi, bino bolingi te mais ndako na no beta musique, c'est normal. Et ça normal. Donc bolingi te musique a changé caractère. Tolingi caractère te. Mais tolingi ba musique azo beta to cannabis. To cannabis. To ko kana matoyi. Mais to linga yete na caractère. Mutu asala kama be yango balobela kaye. Mutu asala malamu balobela kaye te ba kanga ba bumemba. Kofi le beso tribu bolo kama be na yebu ineka pour asala nini. Comme Kofi ça ni yo yebi c'est Kofi ça mabe ata mo Kofi yo muta sécurité o yebi asanya mabe Kofi ça ni mabe Kofi ça ni mabe Kofi ajo elo ngai na muta sécurité otuni nga muta sécurité oui muta ko ça ba men na kata Kinshasa na bato ba ya ko scroquer bato ba mbongo na Kinshasa ezaye nani ezako Izala benzala na esprit. Na auto ta combat mo Jibika auto gagner 6 bolits. Ah bon, Jibika a gagné 6 bolits. 6 bolits à Zakache.
Aza bibende. Siboliti azali. Bibende. Oh, ate yo linga bana batete siboliti. Aza na bibende nzoto. Yo zo nzete. Bibende onga na zo memo kuti nga na zo memo. Bibende pona kosala mangiri kobangisa bato. Doyo ndi basiboliti. Na, ata ka cherté, ata na prise combien ya kobeta nango bechuana. Bechuana ata na ba prise pele ya kobeta ye. Agane ki na eloko mo bakanga mo ya akangi loboko tombole likolo bona biso le tombe shibiki na. Ba beta edu mo na 3 minutes na kata Lubumbashi. Tokomika le lobo 3 minutes bazo beta ye. Lobi na tongo batiri yesu na mutu 3 jours après il faut faire une revanche. Biso to ke intervention nga na kera cordette na koti na ring. Osaka bana Lubumte, bana Lubumbashi basaka na kata. Bah joue à ma tête donc il y a un moment que moi j'aime pas des gens de ma tête donc bah sportif à ma tête mingi bah un esprit mabé non parce qu'ils se conduisent comme des bango bazar très dangereux et très fort qu'on les cabattes mais quand tu as ma tête non quoi quand tu as ma tête ce que dit goza moi et dis mon dada katia Teddy Mola Teddy Mola Vanilla Teddy Mola di José de Pandagon Teddy Mola Vanilla Teddy Mola di José de Pandagon Teddy Mola Vanilla Teddy Mola di José de Pandagon Sabone kabuya hiyo tana matana kare ba kare uti kare no tana mai na ya na ngobo sabone Teddy Mola TV en direct de Paris tout le monde dans mon entier Ayuna voilà mbula contre mbula beta no ata ani mabate paya to ela kunat Teddy Mola TV bo sabone toujours Jean Balmos tout ba site ni on se bo sabone na biso peza c'est ça ba singabi Teddy Mola TV chat bana monde entier bana États-Unis bana Asie bana Europe maintenant s'abonnez-vous na Arche de Noé chez Teddy Mola elingoloba oza lion oza léopard oza nyama nyonso kokozala oza sportif oza musicien ozali comédien ozali pasteur Arche de Noé le mikolo Arche de Noé ne Teddy Mola ne elingolo bazo kipete na banzinzi na bafulu bakota sama benga bango tokuta na kata Arche de Noé et pour na mutute et tout na mutute Teddy Mola Arche de Noé Teddy Mola l'excellence Teddy Mola le faire savoir au moins de bomeli pema maintenant mbawe bandi. C'est bon. Chérie Marie, qu'est-ce que tu as toro ya mike wana?
Voilà. Merci na bande koto balanda biso na Teddy Mola TV. Teddy Mola TV tozana pour na bino. Merci na bande koto ba soutenir ma bondeli ko partager l'émission. Merci na bino. Vite fait na pesi mbote na mon vieux Rive Kono, le roi de Kimakuta Rive Kono. Merci. Azami Kolo na Paris, Sandrine na pesi mbote. Mbote le susu na moni Amanda la Duchesse de Luxembourg. Mbote sur Ali. Merci na ba soutien. Wadon Fumu merci na chef social qui na Clichy. Mbote na Diego Monama très fort Diego Monama na Angola. Mbote le susu na Natasha Bomolo. Mona Mongo Natasha Bomolo na bien na Suisse wana. Mbote na Moza Simba mwana Njila Tongo. Merci. Sokratu mon ingénieur. Sokratu mon magistère. Dada Mouchette na Finlande. Mbote na Fex Bofenda à l'Italien. À l'Italien Fex Bofenda. Merci Biga Sumbu, merci à toi, merci de votre soutien, merci de votre geste. Tu as un mot imbattable et un mot tenu en Wana. Toi, là, icône, quand la machine de guerre, ensemble de représenter. Comme on quand la machine de guerre, et à Combo, ils ont un bon canapso. Quand la machine de guerre, très fâché dans le niveau de si vous avez un travail, vous avez parlé. Moi, ils ont ma casse la poteau. Tout ça, 19 mais moi, ils ont ma casse la poteau. Tout ça a été, moi, ils ont ma casse, tu vois, 40 degrés ou 38 degrés, mais quand la machine de gaz au travail, tout le monde pour la nuit au travail, et aux vacances, ça ne faisait aucun. Bonne machine de guerre. Merci, Teddy Mola, homme fort. Merci. Homme fort, petit nana. Fort. Merci. Vraiment, c'est pas du tout la mission là. Merci. Vous avez toujours découvert la ganga partout. Vous la ganga partout, quoi. Moi, je m'entraîne toujours. Donc, il y a un entraîneur qui parle dans la salle, tout partout. Drogue, c'est sûr, on a fait. On a fait la drogue, donc, on a beaucoup fait. Les alliés savent donc, on s'entraîne toujours. On a salité, il faut s'entraîner. Il faut Merci beaucoup pour la machine de guerre. Vous avez icône, mais le belé, tu le belé va se porter. Ça a été ça tamboula, tu le belé va se porter. Tout bêtement, mon quai, ma sola catch. Quand la machine de guerre, abanda catch ou wapi, on s'est bandé comme ça. Ça la même émission, tu sois à la biso, te, batala yo petit panangai. Quand la machine de guerre, abanda catch ou quand la machine de guerre, abanda catch ou, nasi na sala no sport panal pana catch. Na yeb sabatu, pas inga na banda. Qui chasse yebi. Naza mwana mbinzati. Na banda na kanchach. Mwana kanchach, mwana makila ya se school. Mwana oyo babengi Léopard. Kungapila za horoscope nanga za Léopard. Donc na banda catch na kanchach. Na banda catch na kanchach moto apesa ngai za bakonso na lobi na banda na kanchach ezali bakonzi ya kanchach à l'époque. Je vais Luki Mongakula et puis na général Bosangé nde bato batinda ngai na ke na ola catch na pa ya kelekele na mayavanga et puis na ba ninga mshu bazalaki ba entraîneur Tigre Makola et puis na Jimmy Doula. Donc sur la télé bien yo ça lichité. Non, on a la salle parce que catch avant comme un catcheur il faut ça à mais la salle compétition à l'IT. Ah donc ça lit mais bunda compétition. Non, on a bunda compétition la salle à l'IT. Na genre entraînement à l'IT na Mondele et moto a sakana na esprit na nga lo baka ba bêtise pona ngai. Ngana ko tanga kombo na été mais aza mwana matete. To nga to kana compétition ya époque wana à l'époque wana ya 83 il y a Jeux olympiques, il y a l'IT militaire en États-Unis. Tu vois qui est, tu continues une armée. Après, la soldat na armée, imana. Moutone imana. Moutone imana. Manatangi epona meka ko aventure. Et le quoi que ngai na joie à entraînement na ba grand maître. Mais na sala compétition à l'IT, na joie entraînement, il y a l'IT. Na joie entraînement il y a judo et pas maître Tchembe. Na joie entraînement il y a judo et pas il y a Mamisa. Na joie entraînement il y a boxe et pas colonel. Oh il y a moi na banda. Donc na soldat complet. Merci. À part on a juste judo na kotakoli. Donc na complet quoi. C'est quoi est-ce que balité on dit moto on vit au ça lit mais bunda compétition. Na beta avant. Au ça dit. Na beta balité. Nga za lutteur sauvage. Au
omoni eloko babengi box taille donc nga na sala yango nano ebimi te nga na sala yango na commando te na obundela makolo na maboko na mitu na minu na tout nga na sala yango nano ebimi na Kinshasa te nga na sala yango alors nazwi liti na mundele nasali 6 mois na kati ya 20 mai na donc omoni 20 mai hôtel ya 20 mai oyo bajoueur baza kolala na kati ya 20 mai nga nalali wana 6 mois mundele français moto azopesa nga yango apesa nga entraînement ya liti mpo nakende kobunda na jeux olympique oyo militaire na États-Unis sikoyo yo na imana sikoyo esala inde kokende te po imana sali non tokendaka te mpo ani parce que le chef oyo azalaka moni yango moni ke nayebisaka yo ke toza na bachef moko baza motema mabe bango bayembaka toujours mbongo c'est mon entraîneur alingaki azwa mbongo ya bato ya libanda atia bango biso alemine biso soko otuni imana soko azali na image ya bien akoye biso parce que imana oui je sais que imana azalaki danger na liti na liti azalaki danger na liti alors entraîneur wana azwaki imana po renforcer armée bon imana azali kovanda na biso na hotel wana mpe bazofuta ye mbongo azolia mbongo mpe il faut tokende ye moko nde moto akoyebisa bino koma makambo yango elekaki entre petit prince azali catcheur mwana matete donc yango moni ke moi j'aime pas des gens de matete donc basportif ya matete mingi bana esprit mabe non parce qu'ils se conduisent comme bango baza très dangereux et très fort koleka bato mais catch ya matete non quoi catch ya matete soki edi kozala kuna edingo nde aza catcheur bozala edingo akotaka bato baza deja bacatcheur mais pourquoi babenga coach abi fungole bapesa fungo bamerike basalela ilka asalela carte asalela na babenga oni asalela carte asalela nini ya azali catcheur azalaki populaire mais akozala na clé ya catch te parce que soki alobenga na clé ya catch bongo bato bapesaki catch bango bato bapesaki clé bato wana bazwaka clé wapi ozomona te ke eza mentalité moko ya bana primaire bana gardienne donc raisonnement ya bana gardienne okoloba te ke catch oza na clé ya catch ngai machine nakoloba te eza na clé ya catch mpo nakuta catch te nakuta bato oyo babunda catch wana donc edingo aloba mabe non épargne mauvais quoi aloba mabe. Merci beaucoup ayoka yo kanga washidege yo za mutu sali catch trop na poto na yambi tato sa masolo obetela masolo ya communauté mbola ngana mona bandel te bana bandel ba mieux placer oyiba mais na yambi kadika dima émission eza kadika dima na tunie communauté mbola aboyi alobi atika literte atika pe na bandel te bon bandel bon entre parenthèses bon plus de masolo bandel te so mona bandel solo so ko botama bia ya kuya wantu ebite mais aboyi na kati mais yo ebisanga ke yo obimisa communauté mbola katier na ebite soki relation ende yo communauté mbola non communauté mbola bo kadima alongwe banda kala na poto kadima na poto na kasa si je me trompe pas na ba 81 ou 82 communauté mbola abimi na ba 95 96 est-ce que ya ko yeba kadima akoyeba communauté te soki moto azalaki bana yoso na maluku ayi kosomba tata na kosomba lupango na bandali donc akozala nde mwana bandali te aza mwana maluku wana eza question na pose sikoyo aza mwana komini mais akomi na bandali aza mwana komini na bandali mpo akosala recensement na bandali mais bandali baboya non bato wana ezali esprit na bango ezali barankine eza barankine na bango wana nga nakokota na kati te yo explique biso donc ngai nakuta bango presque bana mingi baza wana na kati ya bandala bamima bacatcheur kadima azalaka te babimi na nsima ya kadima mais kadima koloba nayebi ye te mpo azalaka te donc kadima ana raison po amonaka ye te amonaka mpe mpo asala entraînement ya liti te na catch te akoni ye alors il fallait biso nde to expliquer kadima ke na nsima na yo
ezalaki moto boye moto abimaki bato babimi ebele na nsima kadima mofe roi de claka magique abimi nsima na ye Thomas abimi nsima na ye Thomas V abimi nsima na ye auti kokufa kala mingi te toza na bana ebele ya bandali na kotanga bakombo bana mosusu na bosali bango bakombo moko azwaki liboma na bandali bana bandali ta na zolo baboye aza catcheur bayebi ye azwa liboma akenda kozwa bakisi na ye po azwa po aleka biso badegere azwa liboma nayebi te soki aza normal lelo oyo akufa nayebi ye te makaya mwa aza mwana bandali abima nsima ya kadima oyo azwa liboma wana komone makaya abima nsima ya kadima bana oyo nyonso babima na nsima ya kadima ozo comprendre kadima azali véritable lutteur véritable champion ya lutte ayebani azalaki na lutte fort ayebani ozo comprendre bango na bakimu badi banga yo kokende su na judo badive akei su na judo asala lutte akei su na judo donc baza bana oyo ya STP ozo comprendre alors tokobosana bango te mais est-ce que yetanga ayaki na poto azalaki catcheur mais lelo aza catcheur na biso kalima catcheur kaka ngala machine lobi ngo ke bise catcheur la ye na poto ande yo ndo sa mais eza pe na bato mosusu pe bazoni yeye eza na bato mosusu bazoni ma ya aza catcheur te ozo comprendre bobo ma catcheur fo baka catcheur na kisasa mais ye pe aboyaki ndenge ozopose na question alobi ke camion aza catcheur te et c'est la même chose donc il faut tout tika babiloko wana yango te ozo comprendre donc eza ndenge wana aboyi pe na yo aboyi nga mais soki aboyi nga sikoyo nga na bimisi catcheur te ye aboyi nga omoni te eza na sens te te mais ye okende okotana makambo na bango bayimana tout ça bango baatle bona bayimana animi ko wa grand maître mais okende okota makambo na wana bayimana tout ça alobi on émission omoni ndenge mboka na biso ezokende likolo ya basentiment iko basentiment mais yango tozo kufila basentiment te mboka ekei eza sentiment ye akei na sentiment ya imana parce que imana asakani na ngai ye ayebi ke ngai moto nalakisi catch imana azosakana na ngai sikoyo ye aza nsima ya imana ozomona yango te répondre mal yango omoni ke bato bapitua ndenge wana fo kokorrigeaka bango toujours kadi ba oui parce que omoni yango nanga nalingi bato lokola bango batikaka monoko ya koloba donc il faut baluka organisateur atia mbongo place parce que nga nazali catcheur mvama na moto ya mbongo nazali catcheur professionnel olie tosonaka na yo na balabala na baje oyo ya bavideo banini te luka organisateur luka mbongo tia soki obeti ngai na opopolaka maboko na ngai nakei na kosenga revanche c'est ça idée na ngai yango wana idée mpenza ya guerrier ngai naza na idée ya guerrier ngai aza idée oyo bango baza nango wana te yakoloba na bainternet oyo aza boye oyo aza boye aza te internet te tika internet parce que ntango ngai machine nayebanaki nayaki na internet te ngai mokolo na bima ngai mongo nazobanga bato ndenge bazotala journal na ngai bakoma na journal bakomi nga jour batie nga photo ya monene ezali kombani ezali ni pocha komba ya ngai na avant nakoma komba ya ngai na idingwe batie nga nani tout d'abord na komba na journal ya monene ya oyo babengi journal ya Lima batie nga ya monene na première page komba ya ngai match na ngai ya match ya 4 entre ngai Pandidos Kamoko tau na si à côté si ya Kamoko Bogonia to beta bango to gagner batia commentaire à danger lobby jeudi choc bato bazolanda ngo na bandako na bango bavandi bazolanda to kisala mo bavandi donc cela veut dire jeudi choc à 20h bato nyonso na ba quartier baké bavandi bazotala jour ba oui kangala avec Dieu donc ezaki la mort ou la vie donc ngai moko donc eza makambo internet ça internet oyo bino bobimiso lelo komi oye na nzela makolo tia na poto olingi bayeba yo oza catcheur olingi bayeba yo oza lutteur olingi bayeba yo oza na ba ceinture million olingi bayeba yo oza na ba médaille mais non ce n'est pas ça toi na bato mosusu basaka sport na Paris awa asali sport mais
baobete na lisoko bapesi sentir bazali. Ah, la poto. Oui, bazali. Siko pour comment niveau na yo pour bunda bon pour bunda niveau di correfos là comment. Alors bazali mingi bazali ça ba onde mwana. Donc pour comme pro on joue en mbongo il faut passer dans le stade de belé. Vous comprenez na poto ngaso na linga yango menga lelo nazali na kana mwasa mondele na kana mwasa mondele na vandi pe na makambo to vandi pe checha danger makambo to danger parce que dans la combien wa petit na ngai ayambi ngai awa na kati ya Paris petit na ngai action za koto mwana ngaba ya tongo ya zwinga ya kei na ngai ti na défense atindi ngai baba epai ba mindele bazo sala catch ngana eto voyager en avion ti toke ko bunda na ba région mususu na ba mindele wana Yo na tsoza koto. ngana tsoza Dadu kushukudani. Merci yango. Toko voyage soko na lingaki na ko sala pe wango pe na mais na club ba monene donc ils avaient pas condition ba yepsi no ta pas condition non ne parlez pas n'importe quoi na bazolo ba bilongo mo ezanga tina wana vous comprenez ngai nyoso nalandaka bango soko lingo yebana ezali o babengi internet o yebana kwani internet ezali ya babanditi. Voilà, merci beaucoup. Merci beaucoup Kangamashi Dege. Kangamashi Dege na évité yo la connaissance à catch, mais tout le monde a catch comme ma kasi ba kota ba katanga tous les deux kasai ba catch ba bimikuna ebele ya kosakana te. Catch busu na linga jibik, na linga kaye, na linga sou éléphant d'Afrique, na linga sou chuchu sida. Na linga sou apostolo baba. Donc ba catch donc là so dans butu so ça montage na bena elo osate na kota na tala bango. Est-ce que kachi yondo bikachi bandati kuna kasai ba kachi ona tangi batu bayebi ba makasi ya kobunda ya kosakana te musuku to abaga to gagner dingwe non au moins le quoi apostole au ucho tangela ngani oh et apostole baba c'était un grand catcheur apostole baba na boyebi sona tout d'abord oh apostole baba papa pour moi la nabi oh yo le bo ngana jo episo apostole ya catcheur o ya Lubumbashi oui. Vous comprenez? Pour qu'on ait besoin de machine. Oui, machine mon azakuna. Machine azakuna. Besoin de mwarabu, besoin de batu ebele. Mwarabu wana pa makasi. Bazaki na pumaisa. Bazaki na baby ndoki. Oya beta edungwe na kati ya 24 novembre bafana na biso bayebi. Abeta edungwe na baluba batonda tare ebele. Abeta. Na boye biso le moko Lubumbashi c'est une ville ya ba sportif. Lubumbashi, hein? Lubumbashi, le boom, et la ville, il y a des sportifs. Boxe, judo, karaté, catch. Et Zali, na kose pela na baton, bapichwa na babundaka. Lubumbashi babundaka bien, et puis ils sont l'endurance, force de frappe, et puis toute technique, et ça na bango. Parce que bon, aujourd'hui, ba Lubumbashi, bon, Vendôme abotama. Asala karatéka wapi. Maître Vendôme azaki mundele na États-Unis ou bien en France. Ya Congo. Ya Congo maître na yeka ka mutu mundu. Asali karaté na ye na kati ya Lubumbashi. Abotama na Kolozi na kati ya Lubumbashi asali akei alungo wana tata na jour pension akei na papa na mboka directement albano sala ba film ya acteur Vendôme. Botanga livre ngote Lubumbashi eza mboka ya ba sportif. Bon apostole baba yibele. Apostole baba za kachera lilote, apostole baba za kachera ka. Machine za kachera ka. Baby ndoki za kachera ka. Puma isa za kachera ka. Mais bato wana tango biso tozo lungwa Kinshasa to kena Lubumbashi, tozo jwa frappe. Oh, donc yeba kasi banakala. Bango bayebinga. Bango bayebi ke soda wana ya kancha chona kangala machine de guerre azande oche mutu izala benzala na esprit na auto ta combat mo jibika auto gagner 6 bolits bon jibika ko gagner 6 bolits azaka che aza bibende 6 bolits azali bibende o ate linga ba batete 6 bolits aza na bibende nzoto yo zo nzete bibende onga na zo memo kutinga na zo memo bibende pona kosala mangiri kobangisa bato doyo ndi basi bolite na ataka cherté atana prise combien ya kobeta nango abeta nango bechuana
Et tu as la prise pelé à Robeta. A gagné qui na elo mo karamo a gagné le boka tombola likolo bona biso laisse tomber chibikana. Ba beta et dit mon a 3 minutes na kata Lubumbashi. Donc comme il a le 3 minutes ba zo beta. Lobi na tongo ba tirer sur na moto 3 jours après il faut faire la revanche. Biso to quelle intervention nga na quelle coordonnée na côté na ligne. Ko sanga bana Lubumte, bana Lubumbashi ba sakana kata. Ba jouer à penza combat. Ah oui. Oh bah solo pour notre combat donc force de frappe tuna masosa yo makoye bisayo tuna les 3 hommes moi na lemba koye bisayo venant 3 hommes tuna parce que bakutama bakufa donc makamwa bana na époque la bino époque na biso tozo ke na Lubumbashi tozo la frappe tozo gagner na difficilement ngana zo biso ngana Lubumbashi mais ngai nde yo babetana kuna babetanga te naza mutu moko na bunda kaso na moni ekomi grave na kobanda yo sauvage moko bakokata combat direct yo so okita ozo wakiti tout ça wana kati moi tout non ezaka tu yo comment okita ozo wakiti non ozo wakiti ozo mon français tout na mon anglais tout na batu ba yebi anglais ba webiso catch ngolo banini trapper comme vous voulez. yango ça so bon wa mena so fa okitisa la catch ngana lokola catch mino ezali catch njete ezali catch kraka ezali catch ezali singa kanga ye même na kingo oju position à défendre à bimana eloko wana c'est ça le catch est-ce que catch yango lelo ezali oyo obimisa oju si boliti mwana matete akelo bundana batu wana akoka batu ba rengelika komana bango babundaka bakomana bango atelemi batombo likolo mutu akoyi asalibo mutu asalibo kuna eza souffle sur souffle frappe sur frappe makambo zolo ba soka nani le kanani sibo cha yango en separateur nazolo ba na ye ayebi onga nazolo ba akeyi ayoki yango akeyi ayoki yango mais soko tuni yango wangana te combat na pola combat ko de chibiki yali combat les ali mais bango ba wangana kana bango ba munoko makasi awa ya usana te mo te balanda tata na bango edi. Merci beaucoup. Quand on a chidege, moi na liste bomke, et mbata ba chuwa mbona apesi mbote, chuwa mboma apesi nambo. Ngana apesi chuwa mboma mbote. Ah, chuwa mboma azaki pro Félix. Tabino bozo lobela bozo boya Félix a chuwa ndok côté Félix. Bon si on mona chuwa mboma à région de Canabino. Est-ce que Azal est bienvenu? Non, Azal bienvenu. Azal bienvenu na bateau baza na raisonnement te. Ah ça bien fait ni mutako elo mutashan enyamaka mutashan ya lo bakaza mayeli mingi atanga mingi ngai na tanga mayeli te na tanga te mais ça bien venu te oh parce que bobo est bon hein bobo est bon nga na boye te na boye pourquoi parce que aza mayeli ya ka sa soka ke kuna a aux fonction parce que bango baza bato sentiment bato ko ba show mboma wana baza ba sportif à sentiment tu vois moment oui baza ba sportif à sentiment ba sportif moko balingi ba mona ye lelo ba ye ka lelo même nzamba sali bongo te ozana tana yo ba koyeba yo tampe ba mona yo ba koyeba koyebisa bato te ke yo ozali boye oza boye rien tala ndenga bandaki abandela na basi ba mama okotela mama azokotela ba mama mais abosali ke ba mama wana ba mama mayele basalia ba mama mayele baza ko benga esco ba benga tu esco oui ba habitala mobali wana za muyipi pour akote la te habitala nenga joko sabato po makamuso za boloba eza makamoko orke ezali dignité ya mobali il faut au moins basi muso balinga mobali na ya azara dur azana commandement donc tu vas dévoiler ma mami bali et donc azala dire azana commandement na ndako na ye mobali mwasi muso alingi mobali ne makamoko bele te makamoko bele po basi mwasi penza bien mobali il faut azala na autorité vous comprenez mais oyo makamoko aza ko lobela basi ya mayele bazomona ke mobali aza siko mama luchingola wayo wana sepelate il y a sepelate po alingi mobali wa aza autorité mobali aza autorité non na même makati te po ngai na ko beta mwasi na ngade mais il faut na autorité ya mobali na ndako na nga et ko pesa mwasi valeur que mobali na ngada na autorité
mais hier makambo azali koloba wana azokotela basi wana azoboya bamibali azoloba baexplication moko baexplication mosusu basi mosusu bazotala ye balobi oyo c'est un escroc mais ye ayebaki te ye mpo na ye azolobaki oui nazoloba bien bamama balingi nga soki aleki na nzela sola mboma boye ye azomona bambote wana eza kitoko mais ezalaki nango kitoko te bambote mosusu ya kotyola ye abetala mobali ya escroc ye wana sikoyo kokoma kote sikoyo eke kolakisama sikoyo bien epai ya Félix epai ya Félix ntango akei ye akanisa eke ndenge azokotala Félix azokisi bato nyonso tu ndenge ndenge azokotala Félix ya kozwa bolamu nabi azokisa bato tona pototi opinion nyonso amona soutenir président Félix mabeza toza la démocratie bon sikoyo azongi kwana toza la démocratie yo olobi asupportaki eza démocratie sikoyo azosenga biso pardon mpona asengi pardon tshura nga natunaki ye obomaka mbo oyebisenga tshura natuna tshura osengi pardon abi nazwa portable nanga nalakisa te loba ngo mpona ta nalakisa portable nanga ndenge asengi na mission azalaki bapasaki 2 personnes na mutu wana radio wana apasaki ye na kotanga radio yango te mais bato balandaki bango nga mpe nalandaki asengi pardon alobi nayebi ke nazokisi bino mingi nasengi bino pardon nazongi bolanda matama abengi président na ye matama sonso ndenge bazopesa abengi Félix ndenge wana ishora mboma moto abengi Félix ainjure Félix na tout d'abord boyebisanga est-ce que sikoyo lokola ye azongi ndenge wana afingi président na ye est-ce que biso kondima ye bongo soki ayepa na biso ya biso esimbi te akofinga biso kaka non sikoyo ya na place te aye kote baboye akende mbala moko na lubwako amibwaka ye moko amibwaka ye moko na poubelle amizipa na poubelle parce que bomotu na ye eza lisusu te aza ni position yango wana omoni ke eza conseil monene ntango yo ozokota omoni nga naza soda nakokufa soda tine pai nga nakokende nakokufela kaka soda mais tshura mpe sportif ya monene sikoyo asekomporte lokwa sportif inani tshura sportif ya monene baasportif ya monene na nini bobenga na WhatsApp na Facebook sportif ya nini WhatsApp na Facebook sportif ya WhatsApp na Facebook oui parce que ngai tokotambola na butu ye na butu mine eza te tozotambola boye démarche nanga so na leki boye ou bien ya ye tozoleka boye bakoyeba bien machine de guerre wana leki kuna bakoyeba ye te est-ce que ntango bayebaki ngai nini ezalaki te internet ezalaki te WhatsApp ezalaki te po bima na internet na WhatsApp efufuta mbongo na TV mais nga bayebi ngai sans TV sans nini donc koko ya shora mboma ou bien koko ya shora mboma ya bota tata na ya yebi nga déjà ye moko tata na ya yebi ngai ye moko shora mboma alanda ngai na sima bo moname nana salaki oboye machine ye pe aza na molongo wana azolanda na nzela moko bon sikoyo yebisa ngai est-ce que concurrence tosala nini na kati wana tokowela nini tokowela eloko te mais eza conseil na opesa ye aza sportif 2 mètres à longueur 2 mètres à longueur 2 mètres 30 2 mètres à longueur c'est 130 kilos mais oyebi 2 mètres à longueur 130 kilos oyoka ngo mpe ndaloba nayoka ndenge alobaka mais tozalaki na motu moko babenga ye na boxe babunda na ali baobenga ye jo phrase te baobenga ye nani Kerr Norton Kerr Norton azalaki 2 mètres 30 mais aza na 180 kilos contre Ali mazwa KO azwa KO Ali azwi KO na locomotive que film phrasé locomotive ozona nga bien mais mulai na munene sala eloko te mais technique mutu esalaka eloko mayele ya mutu esalaka eloko ozo comprendre donc okokoloba no kobangisa bato na kati ya télé koloba ba n'importe quoi c'est rien azobangisa bato oui wana eza kobangisa kointimide bato
Vous comprenez? Alors, ngai na ko nié était un sportif, un sportif. Mais un sportif ne parle pas comme ça. Vous comprenez? Un sportif a le bakabo, il n'est pas bakate. Au moins ici que yé mo ko azomi la valeur parce que gaz ya ko ba trop eleki. A comme un point il y a ko bimisa maruba salité. Ngai soko na lobby ki na ga soda na kufa soda na kufa soda. Nga na lobelaki ba généraux nyonso na lobelaki ba colonel na lobelaki ba ministre na lobeli Félix nga za muluba ya ko somba te za muluba ba ya centre ya baluba nyonso vous comprenez Félix a du pouvoir azan de kona ngai na koko inaité mais soko na moni que eza bien te na ko lobela ye que eza bien te est-ce que vous comprenez bien Félix a du pouvoir ba pesi ba voter qui Félix c'était mais ba PC pouvoir ndenge ba PC qui Mobutu pouvoir na Kasavu ba PC qui na pit joie pouvoir oyo kangela biso Lumumba pesa mon pesa ye na Mindele il a fait ça mais Félix a commis suti na point moko to komi kolela parce que biloko oyo ba bomelaki Mosé tango aboya ki ba ninga na ba katange parce que tout le monde doit subir les conséquences. Ils ont bakatangé ba memela biso. Le monde ba memeli biso. Mosé Kabila a memeli biso sous danger. Tant on dit ma ki ba ko fansa ko tina pouvoir aye ko boya lobi il est ko sona sali yango de ko zana mabe aboy ba bomi andimi na ye akena le ko la sili amutu. Basambi sakali kamunete balanda kali kamunete mais les lois chance nzamba pesi biso chance Félix kamata pouvoir yango mais kanga Kabila ndenge Mobutu kanga ki le Mobutu tamba nommé oyo kanga Kabila ka bongo Kabila ça il faut il va ça 18 ans pouvoir Kabila ça armée tout ça bon azana armée wapi mutu alongwe armée mais monde ba congolais nzamba nanga tango ba nommé président yoko ozana armée yo longwe ki président ozu drapeau pesi na mutu mususu vous avez un président, vous avez armé. Dans ma commune, ça m'a beaucoup de Kabila. Hein? Kabila. Tu as tout dit, Bino Boba Kabila dans l'armée. Kabila dans l'armée. Et ils ont dit coopération, ça Lina Félix. Parce que si on va nommer un président, Kabila dans l'armée. Il y a un pouvoir. Nous comprenons pas Congolais. Est-ce que vous avez. Ah, nous comprenons que nous sommes dans la musique. Merci beaucoup à Kanga Machine. Dans la musique. Ouais, on continue avec la musique. Tout ça, nous avons mis la fois passée. Il y a la musique. Il y a la politique. Mais quand on a confié au thé, si on a dit, bino vous avez la musique pour na ni. Vous avez la musique pour na ni. Musique, musicien c'était un premier ambassadeur de la peuple. Je ne sais pas comment dire. Un sportif est le premier ambassadeur de la peuple. Ali, exemple, Ali Foreman, batinda ke akina itumba ya nini ya mboko nini mboka Saddam nini na Irak aboyaki na Amerika aboyaki akotaki prison one exemple c'est un sportif, un boxeur. Toké en Afrique du Sud, Moutawela Mboka, c'est un boxeur. Azaki Nani, président Nani, en Afrique du Sud, va tenir la prison. Comment on est Mandela, c'est un boxeur à l'époque. Musicien nyonso ya ba pays nyonso ba yembaka ntembo ya ba difficulté zo sala manamboka na bango parce que ça message. Yebisanga musicien nyonso ya Congo. Tout le bapenda tout ça ba ennemi à l'université pour to yebi ke eza musala na bango yebisanga musicien ya Congo nini ayemba ba difficulté nyonso elekaka na Congo natikala koyoka yango te natikala pe komona yango te vous comprenez mais tozaki na petu moko na Bukavu ayembaki bakangi azaki za Rastaman bo moza komona ye na biloko na bino yo alors Chile le musicien bakanga ye babunga ye wana eza un Koffi Olomide aza grand star ya mboka Olomide aza star na biso
tokozala ennemi nete tolobelaka kombo na ye neti motu moko donc soki aza ndenge nini non boyena soni ou bien jupe mpiana ou bien bapetit nini non bafamille non na gafe bazosala ndenge mboka eza bien te tokolobela yango mpo bango mpe baza bacombattant lokola biso basali gafe bazokopesa bango mbongo bazolinga badétruire mboka na biso bonde bayobeta miziki boye nde kofi ya obeta bapesi mbo nde kofi ya obeta le 13 te ako obeta ne le 13 biso toboyi na biso aya boboya toboya parce que toza matanga te est ce que matanga wa na beni kuna ye kofi azoloba makambo azodenonse makambo na mboka kofi aye kodenonse makambo parce que amoni ke toza na raison bacombattant toza na raison akoti na makambo wana mpo abanda koloba ndenge wana mpo asala biso mascara eza mascara bongo liboso aza koloba te médicament yo ozala poto ozoloba na 8 km kofi aloba makambo wana na kisasa poto soko tobandaka yango te est ce que kisasa moto ekimisaki nani kabila na pouvoir mpo akamata pouvoir apesa epai ya félix ezali wana eza biso bato ya poto bacombattant nde babandaki eloko oyo yango nde ekimisi ata nalobi te nakoka te ajo yango avandi gauche droite alobi te il faut napesa na moto ya mboka na bango avec consigne apesi avec consigne baguide motu lokola ye mpe aza ne moto moko donc azalaki na posa amona vi na ye malamu azwa mbongo asala soki ndenge nini akoti na mouvement wana ti lelo nde tokomi lelo est ce que naza na makambo ya politique te mpo na ningi nalobela yango lisusu te donc nangi nalobela yango te me nangi nayebi biso oyebi banque mondiale eboyi biso parce que tala nano mboka mobimba un président de la république na mboka na ye aza na carte ya citoyen te aza na numéro oyo ye abotama nango te numéro oyo babengi ya la cité bongo félix nde mutu bandakaka carte postulaire ezalaka te ezalaka bandakala yo oza na carte citoyen te à l'époque ya mobutu ezalaka mais ça fait au moins 20 ans à l'époque ya kabila eza te à l'époque ya mobutu ezali nga naza na numéro ya sd naza na numéro naza na carte citoyen na ngai naza na mécano militaire na ngai yo koyebisa ngai lelo nete nayoka bato mosusu balobaka o yo machine odeserta na deserta na armée ya nani eswaka ngai ekoswanga te ekoswanga na nini modeserta yo ya mosala okima te nakima mosala ya nani mosala soda yo deserta te osala siko armée ya nani armée wanga nakima ya nani nalingi nayeba armée nini nga nakima ya armée zaïroise ou bien armée congolais bon soki olobi naza na armée congolais pesanga mécano ya armée congolais mécano na ngai eza combien matriculation na ngai eza combien mpo ngai naza na matriculation na ngai ya banda kala yango nazalaka nango yebisanga armée wana eyaki epesinga matriculation nini mpo nazala déserteur omoni voilà sikoyo est ce que boyebi ke kofi est ce que obeta conseillere ne ya centre omoni centre d'affaires ya france il va dans la défense est ce que boyebi yango bokosala des ordres wana te mais impôt efutamaka biso bato efutaka sikoyo yango il faut osala biso bato efutaka impôt bafrançais bayebi ke impôt eza ya biso sikoyo lingi eloba non ngai nakoti musike ya kofi te mais nazolobela bacongolais oyo baza mayele soki bakokende kokota musike ya kofi bakoti mais nayebi ke ekosalama te akobeta te parce que soki abeti ekozala susu omoni oyo ya fali ezalaki moke wana ekozala susu grave oyo nani mokili mobimba eza te donc ekozala grave parce que omoni ke bazosala défi bamisien bakosala défi moko ekosalama te défi moko impossible sikoyo bino olingi nini mpo bino bosolola bolingi te mais bakosokisa bisiki na mosi kofi abeti kombe sili nani nalobi na yo kofi akobeta te ngai nde nayebi so me ngai etali ngai te me kofi akobeta te ngai naza soda naza politique kofi akobeta te soki kofi abeti soki abeti il faut yebango ke mokolo mokili ekochange kofi akozalaka te soki kofi abeti musique wana yebango mokili mokolo ekochange kofi akozalaka te asa eyaki akende kotala oyawa eza pomi te aya atambola mais eza mboka ya motu nyonso libre estce biso kosala nini aza mwana congo te aza congolais mais soki aza na pasi oyo biso ozala yango il fallait atemporiser
tapo eza na problème il y a le moni ozo ba beni kuna ba asali nzembo moko alobi na moni awa na ndako na moni misiki wana ezobeta wana eza ya ye asali nzembo moko alobi donc na bien bino bolingi te mais ndako na bino obeta musique n'est ça normal eza nango normal donc bolingi te mais musique a changé caractère tolingi caractère te mais tolingi ba musique azobeta toyoka na biso tokoyoka na matoyi mais tokolinga ye te na caractère moto asalaka mabe yango balobelaka ye moto asalaka malamu balobelaka ye te bakangaka ye babomi ye mbala Kofi alobi so atuli bino bolobaka mabe na ye boyi nega pori asala nini Kofi asala nini yo yebi Kofi asala mabe ata moko Kofi oyo muta sécurité oyebi asala nini mabe Kofi asala nini ya mabe Kofi asala nini na mabe Kofi ajo eloko ngai na muta sécurité otuni nga muta sécurité oui muta kosa ba men na kata Kinshasa nani bato baya ko skroke bato ba mbongo na Kinshasa ezaye nani eza Kofi Olomide na Kinshasa eza Kofi Olomide ba Camerounais ba ekota na Kinshasa mutu na bango ba Kofi Olomide ngai moko eza teke na zolo bela mutu na kosa mutu le ngai mona kana kanga ye na ndako ne ya bandali auchi poto aye na récupérer ta mona kanga ba men wana na kina ye ngai mutu na kina ko tikete pa bolouse mer na ko bimise pa bolouse donc kanga Kofi même pas bolouse ouais les Rwanda bazana petit na biso 150 na ndako ne ya bandali. Bon, après il y a kanga nani mususu ayaki sur la groupe ba meni mususu ache bango na Kazavubu wana nyostu nani Ben Yamang. Oh dans la mise Ben ko na combat tout ya palais. Ozo bilo no sozo Ben tout. Donc eza bilo ko tenga na ozolo ba sentiment pona ba sentiment pona yebike ba fanatique ya Kofi ba mona mo faux. Mais c'est l'autre question pesingai ya mona pesi réponse. Donc mutu asa na mabena ye pe asa na malamu na ye. Donc na nzembo asala banzembo ne kitoko makambo teza kitoko. Mais mutu ye siko yinde moto bolingi. Bomoto na ye azopo kumba na bomoto te penza parce que lelo leader les grands leaders atikali na mboka wana ezaye. Siko il fallait pas beta concerné le roi tikali leader. Non, le gars tikali leader après ko beta concert na ye mais na lelo akosala te après beta na mboka na ye abeti concert. Abeta kuna ba kisasa na Kinshasa mais akosala voyage parce que pas biso to boyi musicien moko akosala voyage te toza na matanga ya bato na biso nyonso bakufi donc biso nyonso na bango il faut to bagare kaka na maloba siko yo ozolia ozosala okenda kosala na yo ozoza normal musala baninga nde bolingi te bongo te non ye azolia te ale ebele ale tala Kofi motema mabe ale natana nini moko na kolakisa camera ntango ayibaki mbongo mais Kofi azalaki mbongo mpa ya camera yo mone mbongo namoni te mais camera aza mpili mutu na ye est ce que aboya kopesa ata enka mais lelo azwi mpasi ye aboyi ye po Kofi achangeaka na ye aza change azalaki na papa chéri lelo aza so na papa chéri eza mawa donc ya monaka ya za mabe non yebi bato tumonaka bino soka mabe no sokola tse so batuni yo na papa chéri bawelela nini abe batuna nga na koloba te aloba yebi alobaki bato batuna bato welela nini bakoloba te ngai na koloba te parce que yo moko ntango oza na motu boza mo bozo omoni mabe na ye soki alingi motu alingaka amebimisa bolingo na motu wana ndonke nde eleki akosala fantare na ye motu wana banini mpo alingi ye mais sikoyo sango bazali so na motu wana te mais ifala yebisa biso pourkui baza na motu wana te ndenge azali koloba vile ya ye na motu wana mais sikoyo ntango ozoloba ngo lisu te yo na motu wana bokomi sikoyo de gauche droite sikoyo biso tokoloba nini totia commentaire parce que ezaka ndenge moko po ye moko amitiaka commentaire na nini yango ntango azalaki na papa chéri aloba papa chéri boye mais lelo ntango batikali na papa chéri tozomoni kaka mburu ekomi kutukutu mais sikoyo kutukutu wana elobela biso ndenge ozali koloba bolingo na bino na ye ezozo comprendre nga bien alors ntango ozoloba ngo te biso tokotia bacommentaire ntango totia bacommentaire yo komona yango mabe donc ezalaka bongo te vi ya motu batambolaka bongo te. Alors, makambo wana kutu ya ba musicien naza na moposa te, makambo ya ba politicien na koloba ngo lisu te, naza makambo etali catch na ngai. Siko yo tika combattre ta ki makambo ya politique ko ba suse. Ah non, makambo politique na koloba te parce que yo nde moto banda na ngai. Yo moto kana kolokotanga te. Yo moto kotisanga na biloko. Yo. Na samba be. Okotisanga na biloko makambo tuna loba. Yebisa ngai soki likambo moko esalami te.
tolobaki yo oboya bapolisier bandaka bapolisier na biso yo so boya bango bandaka sont des voleurs baza bavoleur politicien toza na politicien ata moko te na okotala omoni kamel kala mingi te na 2023 premier ministre nga moto nayebi so voilà donc omoni zela okoloba nayebisaki yo bovote te ntango oyaki mpa na ngai nayebisa ngai bikongole moko avote te botika kovote ezala machine ya vote ezala nini bovote te soki bovote bokomona makambo ebimela bino tala makambo toza nango mais c'est il faut voter parce que vote te ovote ndenge nini oza na carte citoyen te okovote ndenge nini mais président Fatia bima ye président Fatia aza na carte citoyen ana carte ya Belgique aza na carte citoyen te voilà merci beaucoup tokomi na suka est-ce que Fati naotuna bino aza na carte citoyen ya Congo aza nango te ana carte ya Belge ana carte citoyen te est-ce que akokipe bino na nini occupé bino na carte te parce que bino boza na carte lecteur mais na Bukavu Goma Boma Kivu Kalemi mboka misusu okombo nini na bamboka wana nyonso tu eza kuna eza na carte ya penza ya Congo aza congolais bino ata moko boza na carte congolais aza te mais bozali baza kodistraire bino baza ezaka soki okei kuna nakendaki kuna namoni eza bien te nazongi lokola shora mboma mpe azongi nga nazongi kuna eza mabe déjà oso ozwaki mbongo déjà ondimaki baboma biso ozoseka biso sikoyo ntango ozongi na biso toyamba oyo maboko polele voilà merci beaucoup bazoba soko toyambi yo merci beaucoup tokomi na suka eyayikanga na machine de guerre tozongi na sport donc émission eya obete so ya sport bakomba bunda badifférentes combat tozala merci na bandeko to basute na ngai les lieux de la presse moto na bino merci na Masamba Kinoel l'envoyé spécial du chef de l'État merci na monimbala moko Wadon Fumu merci na Nadine Kila na Belgique wana merci na Moza Simba mona njila tongo na pesi mbote merci na mon oncle Eric Polo Barumbu ko yate na pesi mbote su na noko na ngai Guy Asaka na Barumbu wana mbote na Biga Sumbu mbote na Fex ya Bofenda mbote lisusu na mona Diego Monama très fort vient arriver kono le roi de Kimakuta Sandrine tokomi na biso suka su ya mbote ali na ngai na pesi mbote ya tous les militaires oyo bazali ba réfugiés na chaque mboka mbote mingi nzamba abatela bino abatela pe bana na bino bozana bango et abatela pe bana oyo bino bobandone na likolo likama mboka batikala na mboka baza kolela toujours pour la présence na bino alors na bolamo ya ba politiciens alors mbote na bino ebele nzamba abatela ba famille na bino et puis na pesi mbote mingi na tous les staff ya ba catcheurs nyonso oyo baza na kati ya France oyo baza na Belgique oyo baza na Canada oyo bazali partout boza ebele mwana tanga kombo na bino ezali te ndenge moko lenge moko na basoda donc na pesi mbote mingi na motema na ngai Marie Chingola Marie Chingola ba bisou ya trop Marie Chingola et donc na pesi motema kanga na machine de guerre motema na ngai wana et puis na pesi mbote na staff ya mama Marie Chingola muziki na bango makambo nyonso tout ba mama bobo sanate toi les événements moko le 8 et ça samedi prochain anniversaire ya mama Chingola donc ozala bana muziki ya mama Chingola bozala bobo na bosani pete na pesi mbote na les catcheurs ya ngai ya mukolo se mukolo arc-en-ciel na Kinshasa mbote ya trop smoking directeur technique et puis la Panther tobosani champion Tyson na Suisse na bien champion Tyson tobosani pete champion Tyson na Suisse ye penda race penda mobimba commando bien formé na bosanité na pesi tous les combattants de la France oyo babandaka ko révolter pour na kombo ya mboka nzamba abatela bino abatela ba mama na biso abatela pe bana na biso abatela bino toujours botikala toujours ingeta na position na bino bozalaki nango et puis na Belgique na Hollande na Italie na États-Unis na Allemagne na Londres et na Canada et puis ingeta tous les combattants
nzambe apesa bino ngolo bo continuer toujours passer na bino kozana nango un jour nzambe akofungola biso nzela ekopesa biso pe nzela akokende po tozwa mboka na biso ezonga na place na mingi ya koloba te. Bisous à tout le monde. Merci beaucoup. Na pesi bana Londres. Merci beaucoup. Bana Londres bosanga va plaisir. Bolandanga kitoko bana Londres Angleterre mobimba na pesi bino mbote. Bana Portugal pe na monaki bolobi na tanga comme na tanga Portugal te na lekanga lekana Portugal. Na lekana Portugal bana Lisboa ba mbote bestiarte na bino kuna bondi ya botard bana Lisboa bozana mutema ba soutien na bino bana États-Unis pe merci. Bana Allemagne merci Nabino. Bamboko benga mikolo trop Angleterre, Allemagne, États-Unis. Bana Hollande na bosal binote, bana Belgique kuna na bosal binote et puis bana ya mboko na lingami Italie. Mboka ba Franco Osoko na Italie. Franco Osoko bikene biso très mystique. Merci bana Château Rouge, ba maman Château Rouge. Ouais, na bosanité, na pesape, ba petit na ngano sur Château Rouge mbota trop. Dangana bosa na bino nzambe abatela bino apesa bino courage faut se rappeler na rejoa moyen nzambe apesa bino pe courage ya koluka pe kozwa kozala bien donc c'est ça eloko kaka na sengeleki na bino ya wana donc eloko na nina suki sana suka soko za la problème ya kanga machine de guerre po bizate yaka na convocation na yo nga zali professionnel nali patron na patron abakacheur. Voilà ni. Na patron abakacheur. Voilà tout. Nazali pape. Comment on a pape kanga machine de guerre. Patron abakacheur. Na patron abakacheur. Alors ce qu'on a posé à Kubundalanga. Pour minimiser na bandate. Il y a qu'un enveloppe na yo. Puis cette enveloppe na yo. Ngai na ko signer papier na ko ya organiser na ko ngai na ko ya ko séparer qui toko moko ona na monité surtout imana yo na ko zolo ba trop imana faire attention au betamiti mezo kate eza ko loka obana matete ba loka bino ni peza batoma ba ko betamiti oka ba uzona o sera komana ibo bolipo buna imana non imana mutati ndelinga message atini message na radio na likaki ya mwasi moko boye da ebite sur avanda na Lyon sur wapi abi il faut nada betaki il fallait abetangai na ezaki na erreur et on a ebisenga bi mana lia malamu avant bondana faut lia malamu faut ça la physique makasi mais obi ke bokoli ya je pusani bongo tika relève te baliki bazuya nani ba champion bakaka buku suba ali ba champion du monde mate ba ali ba shora ba ali ba kache ba bimba ba champion ba kuna na akasel kuna tuza suza ba mettre dans champion mo bazate kuna akasel bazate kuna ngai na moni kachel mo kunete kachel mo na akasel kuna date fondateur Alcacer c'est moi c'est bon qui va yo fondateur olongwa ezala hein yo fondateur olongwa so mona na tikila ba mangonge na tikila ba mangonge bazaka marquer les pas na ko beta bino moko bakaka zala champion bakaka bukusu azala champion si azwa ngwa atuka mabakaje ya mpenza bino baloka bino nde na yo ka su ba champion su ba bimaka na soki na nani na polele soki na sekada leza atuka biloko peza pa ni monter la salle biloko pa ni monter la salle biloko donc yo ye na yo ka po ba ye ba yo ka fo bima na internet on a un champion, nous avons un ceinture boy et ça a bon confirmé qu'on est dans Bogano. Merci beaucoup. Confirmé dans Bogano. Merci Toko merci quoi. Fondation Nadine Kila merci encore là. Nanou Diamano à suivre. Bye. Teddy Mola. Teddy Mola. Vanilla Teddy Mola du Joseph de Pandagon. Teddy Mola. Teddy Mola. Vanilla Teddy Mola du Joseph de Pandagon. Teddy Mola. Teddy Mola. Vanilla Teddy Mola du Joseph de Pandagon.